Lisola motema kumama papa Yawe kumama papa Yesu lisola motema kumama papa Yawe kumama papa Yesu lisola motema kumama papa Yawe kumama papa Kolo ozwanga bo mwana kumama papa Yawe kumama papa Bisnan dalo ya usaya non zambi. Mako so Jesus mwasi ufima. Non. Tapi surtout ça les zaki zamba fu so zela non qui to banda ko kam feto kende kid so qui wan. La gloire ne va pas vous amener na ba bêtise. Non, il m'a dit la bêtise, parce que tous ana posa, tous zanga tous touche na makola tata. Alors, ce qui tata il va pesi, c'est pour la chaîne qui vous aime. IHP Media, la chaîne qui vous aime. Merci beaucoup, chers téléspectateurs, les amoureux de Jésus-Christ et les amoureux de la grande chaîne IHP Media. Oui, Malamuna, Mokola Lelo, émission de Mission Sika, plateau deux adorateurs, les alliés, émission Oua, plutôt Yamel Rabino, Petsaba Sali ensemble, plutôt Yamel Rabino, adorateur Nankolo, Yamel Rabino, Panzara toujours Samo Malam. N'engé bibilier le binabiso, allez partout dans le monde et faites de tout le monde mes disciples. Alors j'en profite pour dire shalom à vous tous, de partout en tout cas, de partout vous avez grâce de nous suivre à cet instant glorieux. Merci beaucoup. Je pense que comme ça n'a pensa pour l'obéla mai oyo pensa et comme amina bibilia. Alors le lo oyo tous allez pépier sur mon côté na katia plateau comme vous pouvez déjà les constater. Tous allez beaucoup na ba jumeaux. Alors on les appelle comme ça les jumeaux. Il s'agit bel et bien de notre frère Romani Matondo et son jumeau le frère José. En tout cas merci beaucoup. Tous allez bango. Tant que mon ambition na bango il était et si quelqu'un son bilan vous au CPLA déjà bon moi déjà parce que tu veux adorer, tu veux louer ton Dieu. Après toi déjà parce que tu veux louer, tu veux adorer ton Dieu. Et comme la Bible nous dit, l'heure est venue où les vrais adorateurs adorant le Père en esprit et en vérité. Alors invoque déjà l'esprit de l'Éternel. La Bible nous dit là où 2 ou 3 sont réunis à son nom, il est là au milieu d'eux. Alors nous aussi nous sommes persuadés que l'esprit de l'adoration, que Dieu Tout-Puissant, il est là au milieu de nous. Alors, comme on a toujours tendance de dire, je ne veux pas être ingrat pour ne pas saluer, dire un grand merci à toute l'équipe technique de la grande chaîne. Il s'agit bel et bien de mon confrère Brice Bill, m'a dit garçon sympa. Aussi à Charlie Kanga, Image Pro, pourquoi pas. À toi Dédé Miongo, Aigle de Kawele. En tout cas, merci beaucoup. Sur ce plateau, on est avec les jumeaux. Je pourrais déjà commencer. Shalom. Shalom, shalom. Boni. Tu nous as salam. Pour le belé. Tes amis. Ouais, bon. Moi, José Mato. Oui, il y a la dame. Boni. Oui, qui m'a manqué, moi, santé de l'argent qui m'a Zamba Bomba. Ah, maman passe à eux. N'enga go bandana azwa yo bomwana. N'enga azwa pino bomwana nde pas zwa ba maman la biso nyoso bazolanda. N'enga azwa pe ma sœur Dorka se kalongi azwa pe bomwana. Azwa rapide mo bomwana te. Lisola motema kumama papa Yawe kumama papa Yesu lisola motema kumama papa Yawe kumama papa Yesu lisola motema kumama papa Yawe
Yahweh kumama papa kolo ozwanga bo mwana kumama papa Yahweh kumama papa En tout cas, c'était trop bien. Là, c'était juste pour faire l'entrée. En tout cas, Nabino Baïnyo, nous ici au plateau des adorateurs, tu mets ça pour qu'il y ait un bongo. En tout cas, surtout tant que tu as un marabajimo, tu vas faire un bongo, tu as un bongo. En tout cas, on pourrait que nous louer comme ça. En tout cas, merci beaucoup. Là, c'était bel et bien notre prière que nous avons. On va laisser la place à Nabajimo et on va laisser la place à l'adoration. Yoko Yodo la nation de partout aux amis. En tout cas, connecte-toi avec le Dieu de cet instant et je te rassure. Yoko Yodo n'a pas de problème. Yoko Yodo n'a pas de question. En tout cas, faites comme cette femme, Léa, celui qui avait dit cette fois-ci, je louerai. Cette fois-ci, j'adorerai. En tout cas, arrête un peu tout ce que tu es en train de faire. Quand tu as la mission dans la louange, plein d'adoration et tu verras que le Dieu de la Bible serait en magnificence. Merci beaucoup. Place à la louange et l'adoration. Oyo nakomi lelo ezapo na Yesue. Oyo nakomi lelo ezapo na Yesue. Oyo nakomi lelo ezapo na Yesue. Yozuinga naye kopesa matondo. Oyo nakomi lelo ezapo na Yesue. Bala yosanango ezapo na Yesue. Kimia ozwi lelo yo ezapo na Yesue. Yozuinga mosika ye aba ye naye kopesa matondo. Alléluia. Naye kopesa matondo. Ngayo naye kopesa matondo. Oyebi motema, oyebi mabanzo, esika na suki wana nde obani. Oyebi motema, oyebi mabanzo, esika na suki wana nde obandi. Oyebi motema, oyebi mabanzo, esika na suki wana nde obandi. Esanga makasi, pesanga makoti, pesanga mayele, ngana salela yo. Pesanga makasi, pesanga makoki, pesanga patience, ngana salela yo. Nasengi makasi, nasengi makoki, Yesu pesanga mayele ya kosalela yo. Alléluia. Zakaka yo mopesi makasi, lokola yo azate. Alléluia. Mopesi esengo ezakaka yo, omemi bolamu. Yo nde nyonso naluka na vi ye aba ye naluka yo na motema nanga aba ye mabolongo na si na motema ye aba ye bota efinganga na motema nanga aba ye balinga bakimanga na motema ye aba ye nazangi ya kolia na motema nanga aba ye nakelela ya kolata na motema ye aba ye biso tolukayo na motema nanga
nanga aba yonde nyonso naluka na vi aba naluka yo na motema nanga aba ozana makoki ya konokisa mvula o misala na ngai efuluka ozana makoki ya kokotisa molili mpo na ngambo na ngai moetelema lelo natangisi pinzoli ya mawa te pinzoli ya bolingo mpo na moto asalisi ngai oyo kaka losambo oyo kaka losambo oyo kaka losambo soki bataleli yo ofongolaka lola ofongolaka lola ofongolaka lola soki tobeleli yo basusu bakatisi ngambo koluka ya kolia koluka soki ngweya. Moi je m'attache à Jésus. Tango yo bengaki biso tozalaki na bandoto tondimaki kotikango toyokaki bilaka si totangisi pinzoli eza ya mawa te pinzoli ya bolingo mpona moto alokoti ngai opesaka libala opesaka libala opesaka libala soki babeleli yo olongolaka soni olongolaka soni olongolaka soni soki bataleli yo ofongolaka lola soki babeleli yo Hallelujah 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 Osimbelanga makambo elelisaka ngai Osimbelanga makambo eswisanga motema Olamuselanga makambo elala Yala yaya Olongolisoni eza yo nde Omonelanga yo basusu balembani oluka Osekwiselanga nyonso esila kokufa Iyo bomelanga moto banguna bapelisa pelisa pelisa Yo zaponanga oyo mumwe zapona bilei Zangisa bilei mwatala bilei zangisa ver Kozanga yo na fi Bomo inanga zangitina Yaya Iyo zaponanga oyo fondation zapona ndako Zangisa fondation na ndako mopepe ye ndako ekweyi Kozanga yo na fi Bomo inanga zangitina Yaya Ungu Osimbelanga makambo elelisaka ngai Osimbelanga makambo eswisanga motema Olamuselanga makambo elala Lala yaya Omonelanga yo basusu balembani oluka Ozongiselanga nyonso esila kolimwa Iyo bomelanga moto banguna bapelisa pelisa pelisa Zamba zelengi olongolisoni kaka yende mopesi kimia elongi ya feti oyebisuka likamba buta ebandela likolangolu na yo papa kosilanga epanaza basusu bazobundela oye nyokoli basusu papa pona kozwa yopesanga yango Nokola matabisi pona koma ya yo Olongole elongia mawa Na koma elongia feti Est-ce que vous voyez mbanabiso Soki yeso komiso elongia feti Beta mololo Yene molongo lisoni Alongole elongia matanga Apese elongia feti Oh yes
likambo uta ebandela likolango luna yo papa pusilanga epanaza basusu bazobundela oyo nyokoli basusu papa mpona kozwa yopesanga yango lokola matabisi mpona koma ya yo olongola elongi ya mawa nakoma elongi ya feti olongola elongi ya basusi nakoma elongi ya feti olongola elongi ya matanga nakoma elongi ya feti olongola elongi ya kosenga nakoma elongi ya feti olongola elongi ya kolelalela nakoma elongi ya feti si yo nde yosalisanga mpona nzala si yo nkolo papa yo nde yobundelaka nga bituma molili nazomona ti mosukisi ya makambo na bomoi na nga se yo papa soki nazosepela ezali mpozanga mbona ngai soki nazobika boye ezali mpozanga mbona ngai soki nazoloba boye ezali mpozanga mbona ngai soki nazosepela ezali mpozanga mbona ngai soki makambo ezosimba te yozepainga na nsimba ya suka yo nde koseka na ngai asikanga moto nzete ya bakakatanisi yo lineti mosantu alingaka basumuki invisible omonana na miso ya kondima otikaki lola mpo na nga moto ya masumu oyo ikonga na mopanzi mpo nga nazwa bomo ya seko sete na maboko mpo biso tobengama basantu yokotola bikisa bapeli asengi mbongo te moto na mbongo andima kosalisanga mobola mokonzi aliaka na basala esika moko Yahweh yango mokonzi ya mapinga na lola Yesu Kristo ekosi na Yuda kolona nguya nyonso biso na mbonge ya mitungisi nanga mwana na nzamba kosalisanga nzamba zelengi likambo ezokomela yo yebaka kosi na Yuda azali akotelema mpe akolongisa moto aminei na moto ezali nalobi mokonzi ya mapinga na lola Yesu Kristo elonga nanga nata mwamba elombe ya bitumba nayo kombo na ye kosi na Yuda kolona nguya nyonso na mbonge ya mitungisi nanga mwana na nzamba kosalisanga lelilele afandi na nguya pekembo mokote na lola pe ya wanase akokani na yeo toyemba Mesia akokisi nyonso nekulusu mpona nsima nguya pekembo na ye nakoma molongi kosi na Yuda akokuta wapi solo tozingami na makila na ye utuna moi kosi na Yuda kubatelanga liloba na ye moto pe mopanga ebebisaka misala ya Satana lelilele avandi na nguya pekembo mokote na lola pe awanase akokani na yeo toyemba Mesia Wow. En tout cas, c'était chaud, c'était bien. Je crois que le bien que Nabana Boubeti Babako, ici Nzambe Longo, Naba jumeau. En tout cas, c'était très bien. Alors, le jumeau, tout banana. Nabana yo, tout nabana. Wabina otim. Mukolo wabina. Mukolo ye. On est sikoine, il est mukolo. Il est mukolo. Ya moi les deux bana mo mnene. Mais sinon, c'était très bien. Merci. Je vous apprécie beaucoup. Merci. Vous continuez.
bon vaseline te vaseline vous avez déjà parlez-nous un peu de vous, de votre vie privée. Vous êtes déjà, il y a quelqu'un qui est fiancé parmi vous? Pas encore. Oui. Moi dans la fiançailles donc business dans l'on sait dans Nzambe. On se retrouve sur moi si lelo bato bazolanda biso bapapa na bino bazolanda biso na bamama na bino bazali partout au monde bazolanda bakoza na poso soutenir mais bazotala kaka bana ngo bayaka kaka boye bakobanda kaka boye ntango kozwa kaka zwi kaka mwa eloko mwa 4 bakolo bapesi kaka mwa partiment moko boye mwa nini échange mala moko akomi buta bacamouflage buta ba ndenge ezalaka non biso tosala biso ezalaki nzambe afunga biso nzela mene non ke tobanda kokamufle tokende soki wapi. La gloire ne va pas vous amener na bêtise. Non, ma biso na bêtise te parce que tozalaka na posa tozwa tozanga toza toujours na makolo ya tata. Soki tata ye moko apesi sikoyo tozalaka na makolo na ye mpe tokozala toujours pembeni ya mikolo bakadaka biso po tobonga nzela te. En tout cas, bon, la fois passée on a parlé de ce qu'on a parlé et aujourd'hui, dites-nous un peu, vous avez déjà mis quelqu'un derrière vous ou ajouté ça nous coup de pouce par rapport à Moussala ou Moussala Nzambe? Non, il y a Tessiko toujours mouvement voté, Tessiko toujours mouvement voté donc. Toujours l'ikaka na Nzambe ou atushaka mitema ya bato, akende ko toucher, tozwa mutu oyo akozala pona kosunga biso pona soutenir biso mais Tessiko tozaka ka biso mo ka de tout ça planète donc ou à soutenir biso tala bon transport atala boye na monanité. En tout cas, Papa Christian Konda Zolanabino depuis Canada, le pasteur Guy Longa depuis Canada et toute la famille Longa, Kija Longa Zolanabino depuis Canada également. Et Maman Caroline depuis la France à Zolanabiso, et Maman Nabino basé belé, Maman Blessing Job à Zolanabiso depuis Londres, depuis l'Angleterre. Et Maman Nabiso Chantal et Déborah Nyembo, servante de Dieu à Zolanabiso depuis l'Allemagne, Baza ébélé. Alors, beaucoup de lancer appel à l'Union sur la zone de la malam pour bazar posa pour celle en Zambie na bambo. Merci. Tu veux lancer appel à maman oyo. Balinga musala nzambi balinga ko soutenir musala nzambi. Surtout mimi ngala ba maman. Na ba maman papa te. Ba maman non mimi. Ba maman non yana. Mimi na ba maman. Ba maman. On va dire que mimi musala nzambi parce que l'église va toujours soutenir musala nzambi vraiment mimi c'est 80% 100% romo na mimi. Ba maman baza na kasolo. Ba maman moi mukena ba chaîne ba papa ba yaka moi si solo. Donc kena na ba maman biso ba no. Justement tous awana tous c'est la musala nzambi. Nous avons pour soutenir biso na onyo sozana mo. Onyo sozana mo ko sunga biso attaque tous transport ya kolonga awa pona ko tomola nzambe sika moko boye. Donc ils sont vraiment pour soutenir biso. En tout cas les numéros sont là, sont affichés là. Au hasard pour son contact na ba jimo, ba numéro na bangozawana au cas où vous bangote numéro na biso est affiché juste à côté. Vous pouvez nous appeler et puis vous allez avoir une bénédiction de votre part. Est-ce que vous sunga eza na maman na biso moko maman Nathalie Kalonji abota malobi est-ce que vous yembela joyeux anniversaire? Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire maman, joyeux anniversaire, Motamae, l'amour, Motamae, l'amour, Motamae, l'amour, maman, Motamae, l'amour. Voilà, en tout cas c'était trop bien. Maman Nathalie Kalonji. En tout cas, merci beaucoup. Et ce qui commence bien finit bien. Nous voici déjà vers la fin de cette émission. Alors, tous les gens, c'est quoi votre mot de la fin? Souci na yo les amis, mot de la fin par rapport à cette émission. Bon moment makasi. Papa, bandeko nyonso basala nzambe nyonso kolanda biso en tout cas, nous en a posé du souvenir. Nous avons vraiment la posé du souvenir.
mbongo eloko nyonso oza nango sunga biso tosisa baclip toza na posa ya kokende vraiment liboso elongo na nzambe donc soki nzambe atushe na motema osunga biso kohésite te salisa biso. En tout cas, merci Nebo Bandaki na Losam, na Loyembo, to ressources à na Loyembo, ya onde Losam na biso, et na pesibino quelques secondes politically, si vous pouvez déjà finir. Alors, quant à moi, j'ai dit déjà un grand merci à toute l'équipe technique, et merci pour vous tous, et c'était bel et bien moi votre humble serviteur. Notamment Bako maintenant appelé la conscience de mieux faire. Alors, on était là au plateau des adorateurs, et le monde a Jimo, moi je les appelle comme ça les Jimo, les adorateurs de Christ. En tout cas, merci d'assistance d'Abino Nyonso. Merci beaucoup, je ne serai pas ingrat pour ne pas dire un grand merci à toi les millionnaires en culotte, Abel Mwamba Diogo. Merci beaucoup à toi mon Jimo également, et en tout cas que le bon Dieu t'accorde plein de bonnes choses. Merci aussi à toi Dodo Kalonji, en tout cas plein de bonnes choses, pourquoi pas à Jolie Kalonji, en tout cas à toute la famille. Natala eku lusu na yo yonde ufela kinga onga yo nabila sense landa yo yonde kololanga Natala eku lusuna yonde kufela kingai ngai nabila sense lala yonde kololanga. Bye. Dieu vous bénisse. La chaîne qui vous édifie.